koya mukilo kwa mopaya toza libando tera match na terre poza parti pris robima victime pam yanga mugita ke participer oye timbela jeune azo kendele wa wapi eloko ezangi tune kendera full batiki oyo ezaka na falloir to mi na full ba récupérer ke zongi ndako soko moni muto zo kata motema te marge pia ke bozo chola fanda nye pimela e mbongo me bombisa maloba malamu ngola ko zo kota na projet ministre konuna e ya pete nzela ko lekela okopikwama awa calcul ko pesa confiance na kamia sikate pe uti magasin tala kana ne ta prince ko za mabule ko bomisa pe kombinaka sinon te danger. Bon après-midi, bonsoir, selon l'ère bateau bazolanda biso na Bibiche Mouswamba TV. La reine mère à l'oba internet est existée, la reine mère à Bomamoto na essence et mazuite pétrole. La reine mère Lelo azanaka na kati ya chaîne YouTube. Oh, boyebaka na ba chaîne mususu. Alongwete me azakaka. Mais tozali susu na Bibiche Mouswamba TV. Abonnez-vous massivement sur Bibiche Mouswamba TV. Ba o balela la reine mère beauté d'argent. Donc vous s'abonnez massivement. Na kata plateau la reine mère pas à monter pour découvrir biloka bien oh na kata Bibiche Mouswamba. Merci à toi Bibiche Mouswamba, merci à toi Yoleke Roli Yoleke, merci à toi Guillet Kanda, merci à toi Guillet Kanda, la reine mère azana kata limité na parcelle il y a Pasteur John. Pasteur John, tu as sa visite pas Pasteur John na kati ya ndaku na ye. Dans la kati ya ndaku na ye, tu as Pasteur John Gaël Neftali Sokoko Fongo la plateau la reine mère la reine mère pembeni ya Pasteur John. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni basang. Et santé nzamba zo songa base. Vraiment zanga nyoso tika na santé. Koza na santé za grâce moko na ibisio petete. Ngana ba toujours Seigneur. Son na bina tongo avant quand c'est langa makambo belo ba nyoso ba lukaka. Santé na ngaso keza normal. Non peut se conseil sur yona santé boyokani a tozo souffrir ozo kelela a komi soti na niveau ba nyonso ba kokamwa ke comment te leka muto na nyonso me akomi boendenge nini obi nini okolanza la 3 jours so kopera na santé a reviso pa bata pembeni te santé zaka no normal atana la na kitikwala est-ce que to kutena tongo timbela ki miku ozo songa pa la ki mabe po santé za ngambuna okoleka na mbongo na ba voyage mais tanga na santé to kopera suka siko mona gali solo ke muto na mbongo akufa moni jona pia katile lo aza coopérer na santé ko za secret ayo na santé na yebisi yo soko za na posa ya ko umela na mukilo tembola bien na nzambe lukaka mingi santé ngam na peso conseil tala e na batu ba wela nyonso bakuti na mukili bazanga ko coopérer na santé tango azoki nyonso e rembourser siko comme na posa ko vivre po nyonso azio koki santé trahir ye yona santé ko ba yokana kite mwana simple malaria o yonanga to sengaka kise ba camarade to bikera mekote mabele donc coopérer na santé pour umela vraiment kanti yango base. Merci Pasteur John Boki Pasteur John biso coopérer na santé au trahir yo te so coopérer na été au trahir au kota mabele Pasteur John li kanisini nezwa ka obandote na babis bon na bima na bis po bomona na bis ngala banda na bis te na banda kutu na ba hôpital ngana beta te lepete ba 2 ans 3 ans na kati hôpital o ba yebi hôpital a minene église to zalaka na armée de l'éternel biso zaka ba intercession il y a intercession tant que ba intercesser to intercéder wana ti ba lebite ba frère boke na ko côté à groupe ba to former biso za ba apôtre baloni ba to former biso za ba pasteur Musang to lega pa ba papa Lolo sono za ba su ba papa Pierre autrement ba chef de département ces amis ba pasteur Ndiwa ne pas comme pasteur fongo cette église comme côté à peu place à ça bien to bimana armée d'éternel pas général sonique futa rockman tant aux ana formation nini na ko kendaka wana ta na bandaka na hôpital na beta ba 3 ans
Il y a chaque dimanche, nous avons représenté l'église Nabiso, dans l'hôpital, dans le Bangaliema, ming de maman au centre base. Et puis, maman, ils sont côté na pavillon, ils sont bimi, na ba docteur, na ba malade, ba landi, il faut que nous te bango. Donc, attends, kuti ba te, ba zote, c'est un antenne, na bima ko kendete c'est là. Tala combien de pavillons c'est na maman ko banda pavillon 1. Il y a bata malade, tel, tignonso. Na zé côté, na côté kuna 12h30. Na bima kuna 17h. N'était ça comprendre. Côté na banda formation. Tant on a bandela kuna papa après ça on allait. Tant on est au bima et longo kuna comme yo. Et comme bis c'est hôpital. Mande va prendre ezalaka entre hôpital ou bien bis. Ndolo beta kalinga bitin na prendre nga bis. Oya koyebisa yo. On a biso clair. Na yo ka banungu nungo ba te belé bazana lokuta. Koyebana so koyebani munjo so beta lisolo kaka. Na ndenge bozaki na yo amona ki yo asimpoka esi esimba. Mais ngam na biso avertissement. Nga 207 kombi. Na te ya wana te. O minibus ngam na biso kolonganga. Lokuta. O chaki amona nga na minibus na te lokuta. Nga za ba bis ya Kingasani. Oya minene na biso oya minene wana pende ya ngungule ko taka ba 110 personnes. Oya plein de na zaina kati. Ya ba sorte lokwa ba transco. Bon, transco ya mususa ko saka ba tunalanda moko loba na TV. Tokutana passer on a passer John a TV na transco akosa. Na boya ko lobaka pe ko même lelo na lobaki akosa ngana transco kutu. Transco yesima na sina bimana ba 2013, on se comprend. Na ebisio ba maillot jaune ba bisi mo zoka ba américain. Po ba ko ma school bis. Wana ndepasse na bimele là. Donc on comprend. Na ebisio ke ndetolia pete bimati lelo nzamba sala. Mate ya boye ko expliquer nani pas comprendre ce qui nzamba sala grâce à toucher bato CNL na bimele là. Yo moni bato CNL nanga ba jimi mukendi place bazawana ba ngonyoso bansala ba lova David ba comment ba kombe bando kima seko kim sona bien ko kima mabe ba chéri landu pardon. On comprend. Donc bango tourne so mona ba dido kibuka ba Bodrick ba JR ba surtout muta mona nga pena muta liboso de tali kitombisa. Tali ki ndepena muta filmanga uta so Kingasani. Ok ne boulot na tongo pona zeso na hôtel na bisi ba tutu ba filmanga. Bazo filmer mutu mutazo na téléphone. Et puis na yoka ba tu déjà dès le début depuis ba mama mo wapi. Matin na so ko tiena ba cassette. Heureusement penda kitoko. O ba tu ba lobando maloba nyoso ba tu ba loba o na kuta na kanona nzela. Ba loba na ngabo eso kendeka ndengeza. Lelo si ene tanga bimisa nga. A filmaka ke olaxa. Na ibaka tin na songa na ndako ba lecture na TV te kande boye na mitela bena moninga na TV. Et puis nga kananga bifona porter bateau plainte. Et comme ajoute que ne peut pas porter bango plainte bito comme kona be mai bongo ni vinyo. Bango wa bimisa ba CD talaka to lia ba mbongo ya nzambe témoin. Na te so comprendre. CD te comme bino boye bité mo za $10. Donc le loku to miso so nga passa c'est ça ba CD pe na remarquer. Partout so ba ka salisa ba CD. To lia pete na betela ngo to loté. Eza mate ya moko grâce na méritate. Nzamba sala grâce à lingi. Ba te bele ba combattanga pour rien. Oh, botala passé, on comprend pas les bosso. Aventurier, comédien, le batu wana nyonso. Ba comment Rolanda tolia pete, pour ba zoma maïla route, ya route là. N'habite ba nyonso, na lobi kaka. Kolbagelo ka fato moninga, na kotika la ko jijaka mutu te soka memim, makamwa nzambe na munoko bando loba. Il faut na tout na nzambe soka révéler nga za faux, wana na bandi critique. Ce qui te fandanye. Kolo mokili yeso ayaka, atinda batu bate ya vaye. Tango ya yesi ma babimisi faux. Et bato boma yesu bapagano te bato boma yesu bato église o Belzeboul asa miracle sali mabe abikisa mutu samedi mabe asa la boy faux yesu abima victime na bato o atielaka motema nde baboma ye yo mona bapagano bandumba basula bana baboma Jésus tole pete bato zo combattre banane bato église kaka o na pe ko bato bandimi te na nanga tole pete système de jeu so yo kinga base ngana tiaka nanga pa mfutema satan te muta mukili nde base akolo mukili Nzamba pesi biso ba titulaire comment to comme si ça t'a faveur comme si ba sala fondation brique nzela moko na Nzambe or mukileze ayete pasteur nyoso le bonjour même te so compagne na zo ba makambo po batu bazolanda landanga bien on a pas ce conseil que so compagne ngo mona si je place ça ko ya mukilo ka mo pa to za libando terre match na terre po za parti pris robima victime pam yaka mukita qui participer oye timbela jeune azo kendele wapi alors comment donc moni problème so bo mabiso
batu mingi babimi ba fautif ya vie na maloba batu nde balobeli bango sa ba comprendre bandimi peza ya sol or ngelo kwana te ngati na ya nzamba yebinga po biyomo nga na sala na kobata masana betela batu tinza matika nga saint sauf alinga nga ko pesa nga faute tina makambo moninga clarté poto moninga na simba te on pesa nga faute est-ce que ça na sengo lipa na sengo 5 c'est ça que na kele libela boni be manka tongo tanto 12 na koleka yo yeba na vie do boya mabe bo jije batu par défaut yo moni ba famille belé bo créer ka rancune ya ko chaba na baninga mal à l'aise ba famille po batanga kati ya bino batanga bo kanti ya bino ba ko bonga koleka bango boko mana 4 bo bete bende na béton bo ba bimaka tina te ba prêtre combien de batu balika na nzela bali to finga bango ba voyou lelo baso bambongo koleka to simba biki bakende école combien de batu basala musique bo mona bango pamba lelo ba renya sozo kama ki muto ndenge nini combien de batu bakota na ba monde ba théâtre wapi soko tele lo ndima teke muto komi boy combien de ba fille bo mona bango ba ndumba ne bandel po bakola na quartier ba ndumba tantôt conjoncture vie na passe musala lelo soko tali bango pa mobile abalo ndima teke mobile na yeyo est-ce que koko la vierge ndoko bala mobile alliance est-ce que koko la ndumba ndoko sali bala manka nana to yabino mabebo so comprendre nga so comprendre challenge à vie ozonga na temps bo juger batu par défaut côté la comme tu na misu te pour la titre ko le mali papa moulai azangi ne makoki ko lata bilamba cher pas zangi mbong mais so ko pese bilamba la tantôt ko le kayona nanga bo juger mabe yon moni toli a pété tika temps ko chola ka mutu te quelque soit condition fi okutiye azekela mwanzambe et loko ezangi tune ke ndaka fulu batiki o ezana falloir to mi peme na fulu ba récupérer ke zongi ndako soko moni mutu azokata motema te marge pia ke bozo chola fanda nye pimela e mbongo me bombisa maloba malamu ngola ko so kota na projet mabena bino avantage bozo bokanse bopila ozonga musala moko bozo réunion kanti batutu bakela ko bazanga tina ko kata ba mangala makasi ko finga ka yo pito sala nini ese ngana ko ketela mutu na vinanga mwa mbongo muko tena banki commission biloba loba oro bisu lobi ndenge makambo futa te lobi nango mona kitina tatanga te zoba mama ko bonga eza résultat moko banzela ko lekelela pepe sa mutu résultat eza belé ngano moninga yana mama musupe na leka ba kwata na église batu ba yasima ba bonga batika nga manka soko yebite na matia musoko banini lokwa mutu azokemba mingi seki fa sambela kama mabe ezali o lokwa tokota ba jeune ini semaine ya kota kati yango ko bongane ezo umela or nganganité kokola ya loso azaka pembe na libanda mukilité loso akola ka foma ele ke bele pe ko lona loso fe zaka pembe ne bale pas na charge remela mai mais loso akola na pasi po mai ele ke bele mais tant ba loso bimé kota na marché so mona janvier ti décembre mankalo c'était comme na wenzete atikala titulaire ya libela ke bana vie yo yesa zo mango beti to na wenze po ba lukyo na bana mike tant mangi roleka to koti tura malala tu esa ba fruit ya ka ba sukali mena munoko ke ba goût différent yo na saison chef ngebe tatelo kangiti décembre loko sile na juillet to ta na utina na remplacer mais mon colo manga na mon colo fruit robenga maman teka ba fruit ma changer ba saison so na teka malala ba kumisinga na kota na bitabe manga to esa ba fruit mutu na saison nayi mabena bino bo peta vitolo pour besoin avantage bo kanti bo gagner so ko timbeli tina ko zailanda goûter obima na fictif kombe basomba bandeko babeta tolo bapila batumba bateka ndamu batika na coin bato kutu batekela ndeko lokwa batonga bi étage bakoma ogangela suba bango bobo kama salita wa teor bango batekela bino lopa comment boleki ba na mbongo bakoma ogangela ba bobi bakolo pango keba vie cette on a besoin schéma vie vandaranye ko jijaka mutute soka zotala jije bembe et bemene na sekake makasi pa ke libela ko sekwate et puis na banga ka bembe kufi côté église prière à passer ko sekwisango ya boyebozango wapi ya boyebozango wapi ya lité ya pete boyebote emno gratuit ya wana la reine mère le emno abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussouamba TV donc vous allez décider avec la reine mère to continuer avec pasteur John lité avec pasteur John ni ne sala côté côté na ba bis po au sala église na yo to po komi na mbongo ebele to ndeni teme eloko to ezaka na tante mama ba pasteur ba bande ba koma minene batika na place ba bande la te ngana te partout na likana no bakananga côté akuto komela ngande ngambo batu bakimaka ba passer menga so ba muninga batu balandanga na te ya bango côté so na so ba timninga ka passer te ya biso na mata ba taxi te ya biso na kutu na ville zandu wapi plein mukomso na kota liberté na so ma so ndi batu ba ko to na kutu bata wenze wa ba garde wenze ba ko o coach apona nini fakoloba ngana ko sombela ko batu nyoso na bino banani batu ba dinganga ozomona ezalaka nango eza matea moko eza nango facilitala au moins ni période to za na terre partout na za muto batutu eloko na boya ngana zaka objectif nanga na za zéro obi zéro
0 abima na kati ba chiffre malinga marate mazaka n'importance makazi sur ngo senga mbongo non 0 sur hôtel za chiffre banda 0 1 tina 9 sur ngo senga 0 ba kopesa le côté pour za 0 mageto za chiffre mais sengi 0 ba kopesa le côté mais sur ngo senga mbongo to poni 1 ezala 8 7 d 4 jamais ko sengi ampamba ulobakano 0 yana za na sima po chiffre ngeko maki kilo ocheba 0 osengaka pesanga 100 pesanga 1000 pesanga 10 000 ocheba nani 0 mais yemo ka zakana valeur pourquoi ça ngosenga mbongo faut associer pas peso chiffre comme kilo keba na 0. Merci à toi Karine Koudi donc Naleli avec pasteur John Naleli toujours continuer avec pasteur John est tant que pasteur likanisini o déjà bozwi bino nyonso ba pasteur ya Congo pour na muninga na bino évêque Mukuna ndenga za prison moni nga participation ezaka na musika que nzamba sungaye merci ce que zaki ya solo to l'écouter tali mutute mutu moko tabeta tolo aleka boboto na mukila utaka lola koya mamoka koma ya nzambe ko jijaka mutute na likambo okutie na ngoyeba mutu na makolote yemo ko expliquer ote bando bambele foot Joseph abimaka na mutolo polele moi c'est natikala kana elamba Joseph batu nyonso bazalaka wana to zaka okende église kolba que Joseph a monté ma bande ngaka violer moi c'est po ya Potiphar or lisole zaka lokuta na lobi te na jige te na bikaka bokeba aza mosala nzambe et n'est pas dit que soka sali pe yango ya solo ezala bokangena ba preuve tangible soki abongoli motema bokotika la koyeba te samsa to bokaka miso est-ce que mission nzambe suka na 4% samsa to bokaka miso or mission nzambe komaka tisuka oba mona samsa miso to boka ba cholaka ye or effet ya ko beta ba filisa de peta talaka tinga to boka miso zaka ndenge keba amosala nzambe ndenga pona makatika suka na ndenge mona ke fene makanga munoko yo kota na oya yo toke nzambe moka benga ke ndenga sukisa na ye ce pas linga livré pas baby size la étalioté ce maman na peso conseil yaka mukili lokwa ba boucho adamu to ye bele to ganti équipe mais mutu na karona ye soko koti damu te ko matela muninga te za schéma loi compliqué na peso so comprendre pesa ka vina au carré to so yo sala ko linga te makamu no se komi na rompo to expliquer batu pour bimazo ba pe ba ko chola yo batu ba bonga so que la bango ba mona kala ko flatter or beaucoup tana kala zande ko na ubeti turke te mwana mama kulut loko le umena taka tena beta tuna pesa tambote so ka monika ko ti balo ko za pia ko koso aye ya moninga na kenda bitala tarate ngapo na talbang no tala kamar na ngoto kende pesa mbongo ko bimato za 100 francs bandero kako ko misambwisa na te so compagne surtout na période beta ka calcul ba so ba bo mama bango na bona ne batikala bana batambola na mutu te bakola rate et alors faut ça venir que nango mi fila balma segi trop bongi fia ko banga ba kosi bino trop na ba prière ezanga mfutema blocage malédiction te famille na famille to kuta na balbala poto kola mais kola li amoro na bakati ndeko ya différent yo tantende ngo zana po cha unité no ezaka facile mais ngapo na cha unité ezaka jeter fona kende cop mo bimisi la pe na talimbongi ko tikala muke bongo na cha unité pe unité ngafana benga mutu fona zamba calcul ko bimisa mbongo bongo na benge bien mutu muso mona zo seka sa mbongo na batapaji ke bazana famille za simana ye mbongo na aliaka mais soki indi na malade ba les suivi yo nanga soki indi téléphone ko benga nani bokota na ba pula compliqué keba terminer ça ko nuna e ya pete nzela ko lekela ko pikwama awa calcul ko pesa confesse na kamia sikate pe uti magasin tel kana n'était après c'est quoi ça maboule ko bomisa pe yo combinaka sinon t'es danger. Dans le monde moko mutu pananga na tambola na batabilela lelate nga na bagarre tous les conditions pananga za tactique et simbe te ma fou c'est que nanga ndakwa koba ali ate posé kuba nzala kobe bimakana na pso makama mike so ngo resi na vie ko beta ba plainte pas batute oh wana so beta ma solo ndo so bomisa ma finga mko so na rosong se le belé vie faut tout na komi na ajo comment batu bazomona ngatina te chebi so même na famille bamona nga na zangatina
comment nzambe azopermettre bapatro bazotonga bakufa ngapi ya kere nazotia pays kaka ti lelo titulaire so oyebi conscience makambo wana te okozala manka moneti nga ya koteyanga mfutema kuna kozongisa kuna yo so mona mfutema mpo bambela ngai yo saka na nga amfutema ezala te aza na kote azali nga na ya ndenge na ya rando ya satana ya nzambe kote ebanda nazala te nga batianga kotya ndenge kipeka yango par rapport à quoi yo ozaka tant que pasteur John nayebi so tolia pe tolandi nga toke epa na nga faute ezalaka te to eza récupérable wenza koweta te elambo lembi na cité kenango na kowete bazongisa ata na 100 francs biscuit okomanche nga aza wenza kowete biyamba yamba mpa na nge rataka te tout eza complet nga mbimbi ya ntongo babwakaka te bukabuka fufu songisa na mai ya moto yo jino eza molai so bosakani nga mona betango na ndimi pulupulu me ekota na journée ate olie biloko leki diare yebaka ndambe kobima ndambe kotika na nzoto okopila yango kaka eso mona mbimbi ya diare bima tu ndambe ekotaka na effectif etongi ata litama yo sakana Toujours continuer avec Pasteur John Lité à bête. Toujours continuer, abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussouamba TV. Abonnez-vous nulle part ailleurs. Nulle part ailleurs aussi, Bibera. Abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussouamba TV. Toujours continuer avec Pasteur John Lité et à bête. Bozo yoka so boy non Pasteur John boy yo qualité ane otikali na yo biso batito yo kala biso to lokota to kende to continuer Pasteur donc selon évangile il y a Pasteur John to vendre la wap na évangile to répéter ça matin moko de na biso loko moko ko moi et c'est étrange na lekaka partout na yo kaka nzamba munene eloko na boya ka lufundu na yebi côté na bimelela to lia pété outi na munoko na nga meze ya biso nyonso na kopesa conseil oyebi mama ata bota te soka za na engagement mobile pese ba na famille belé aninga ko kabola biloko na parti prité po tanto mwana ko bota ye moko sungie te bana baninga ba idée to mona bana o ba sous-estimer ka bango ne bande po bakola na manka ba chola bango era fufu ko mona ba pesi bana bango fufu ebele mwana na fufu muke o remarquer ba question ba bilamba vide ba sombeli mwana na bilamba tombola bilamba baninga eza ya taille oyo eleka munene kaka akokola nango tomona ngo bana na bakola na manka nyonso koleka na lopango kayini mtakombaka ke bana kokende congé na zongi peso na kimba mama tanti no peso conseil na boya ka congé te soko boti mwana na yo na peso conseil lala nzala na ebotala naka oza différent ke o prêta ka epa bandeko ya ke kuna zolia fufu tant que ndeko tala kana ba dimanche bena un mois yo kute na santo quand il santé na yemo konzo kande santé ko sa musala mingi na ko torsionner les kango bimse ba paquet bana mingi bana ba famille bazokola bazana ba age 9 à 10 akoma lokwa soda kenda guerre zoko ba potana mitem maman azo nyokola isoka kende kizala ta kitambala ba kotimbela ndenge nini maman na kondima kabela ba voisin soso mais mwana na ko to pesa muko na tchalongwa lini to mona tala no pesa conseil bana mingi omoni balana ba mesa wenze tika bango andimage indépendance ya imoko ya Lumumba o muto kogangela ete abeta kopa li avant normal ki afa na ndako bandeko o azola na ndako étage mais maloba baloba na bitinda bazotinda ya azotala ngana kokufa vio zo monde so ozo chance kokola bien batu nyo sauter concerne européen puis batu mingi babongi na vie difficulté à passer ba nyokola bango avant de pesa mo koma na conscience ba bunga avant mingi bakenda poto tetala bango ba goigoi akenda poto paka mapoto saka batapaja ko seka seka te tuna bato bakenda poto na esprit akwata mona fiki manka kenda poto luko kompesa nga raison tala na bano fede mona ki sasa ndima batutu ba seka yo mena poko azonga na sachet soko tena moto ko soba mbota lukuma to bimaka na triko elimba one bisio moni ko bomba bana ya tende bokantaka phosphantine bar 01 bar 02 wana ki sasa ba 1970 l'air komaka ki phosphantine komaka nde fu penda masangu kosomba bikolomi côté ya wenzete kendaka pe na libongo yana ba avantage moko kuna bataka fufa manyoka esangana bambuma masangu so onikisi nyose za kwa rotation tala avantage so za na ndunda na okendeka wenza libongo ezana ba mito ambisa kokoka msuba nyataka esangana ba makayabu tala avantage ezaka peka rotile be 300 na pas somba lika boucher na mbisa kokoka 30000 22000 kena ba wenzo mona ba prix 17000 pesa na kisi bazoteka biloko ndio to alibanda Congo au combien 43000 à 23 d'années mais biso bata mankao mais keneka soma ka bambisa okakawana mito ambisa okaka obanyata nyata zela kami balinya na suka bakomba na kombo ebimisa ka babora na babot zongo boka na mbisa okana na matembe
soko kebite ka lupang mobimba ba na sen lokwa mulungwa ONG basenga pour ceux qui se le kebe ba ki makaya ba ki be misa ko ba songa be nzombo ba se batime eza ni nini ko keba biloko ngo pe ba songo kiti so me ko tiela bango kabila bango ndo revisé bo yo mo nepsa madame yana solo biloko musu solo mbi na moto ndima to ba fingo mwasi mabe akabaka te mais le coup na biso ndako e ba tan qui au livre tiela bango ba kino meka ba ki guma be le coup na biso ça et sambwa yo pimela bango le coup metikala po mbimbe na soko lembe ngoti suka d'abord faut kabula biloko faut otenga msanzungu ndambo j'ai batika nzu faut tenga msanzu pour ceux qui toka mabe le yo et tant que pasteur osa lisumu biloko eza meyo boyo pesa ba bisuni biloko manka bona ke no choke ndoka miku ebele belo sekanga d'abord banyama oni banyama mbisa ko basaka d'abord ebele ko ba nini so ngo tirer bango mbisa kiti déjà tika bango ba kuta na mbisa bazonga na mbisa so zo lengo kotsa bana konta ba mbinzo pasteur so ko kinkela lengo na kota mulili po kipete na pesa ba shema ko so ka nete bandakala ezonga ka kote utaki yo John bozo yo kapasa do sala mbisa okaka mélange koto boye koto be munguzu koto likaya budo babi sekanda ko bomba na katanda lité ya betenga na ozwa na ngalelo songa pe na bali na osala ka shema o pasteur John o pesa eza lité ya mobiba basi ebele mabala na kisasa babimi na be chèque mabala na bango ke mi tempo bazangi ndenga ko bomba biche mobali na ndako misala lele futa malonga ti mobala comment vivre tantôt plutôt et puis mboka o na Congo faut remercier mibali nyonso na bana baso ba vivre comment payer crise misala ezati bato bazo nyoka makotambola ko zongo ndire difficulté mais bato bazo futa puis bazo s'en sortir et puis bo finga bango ba goy faut ba côté hein tous les jeunes congolais deviennent qui ça c'est ça quoi mboka mbima mutasala ba 10 ça ça ta na compagnie mais ça ko s'en sortir bo finga zoba or makamu ko bonga ndese fort nanga mais trop vivre na Congo kana sana carte électeur faut pas bongisa la biso il faut que koluka misalo ke na peut-être ba benga bato misalo mingani na boyi ko sala wana bimi goy mais tambola ta koluka boya pamba déjà ba lukela ke commission que ce mona nous bando kola tilo osokata nous engageons au moins ngo wa pona ce schéma to vivre na kwata yo mon madame so ça mobile tika ba maseki combien de mabala na bino ba jeune fille ke ba mitan lokwa na match pe mi ça ba siffler na jebisa yo technique de guerre au moins mobala bundara na ba 20 000 ba 30 000 ba mboko musu mobala jazo tanga na misu no acha so ina maboko ndire ko yaki azo nga kabola 500 kaliko katana mozo mana ngani nga mesha kabelo mutena 28 000 ko kokatelo ko kwa isaki mboko ndire za na poche na nika kabelo ngam na zaka en Chine ngala mo fotelia kaka makoso mutapesi mbongo ndunda pondu batinda ina mboke ye o makoso sana retera dema pa bango bichacha na pesa ba shema bakombe bozana ndako bozana basoki misatu yona mobile na mwana mobile pesa mo 10 000 francs allez njugu misatu na moto ndira anniversaire or boza pena congélateur to frigo ko bomba biloko te lokumu kana quartier tala laissez madame faut que banga bar poto nga from un d'abord un nga sona si moi si na pesa sona pesi mbonga wenze ba soka ba baika moko na mwa neti mikolo mibale asa yeba jamais kolamba sumusuni abongo le ngonyo soko mipondu po mututa kelela balamba ka ebele po bapaya pe bakoya pondu ezake be na ndunda tchanga mfrek so na pesa mbonga musini bapaya ba bongo lango pondu soko lambi musini ko tia bapaya na ko banga pse totika na ko swana na bana yo bité bana ba tonda te soko tia pondu mo père ko reka o tia bele ya zeng ça très bien et le kebel kene qui faut yo ça de gonga go iniki to suka wa pasteur John tchanga pantina kwa to omboka tala mboko soko lali fufu elali titongo tango la na butu physique okola mkana tongo kimi mbangu sa cross physique ngasi mwana mtao kima cross na pokwa sa équipe a solliciter une équipe ite mais na pokwa sali cross po modèle abadi atikaki na masangu tie so koma bike mbimbi ti tongo ko beba na kimi na mbangu na pokwa pona zonga pena quantité ekita yo bi schémati na yebisi yo o mboka moko ya bo ngaku tumkona la misaka soso na bimarate na senga congé na musala po moi sinanga sabi kabaka bana lopangu tu ngana fana ndako tonga tipo bakabela ngate pesa masika mbonga la masosa wiliki muke mama koko yako za mwana ni papu te na taka bitamwa sitala mais c'est kita na ngo déjà waza détectage yo na kala neza ki so mwa sala so sa wiliki wane komi baza mbongo mais siko kita na ngo déjà yona ebisi kita mezo mwana te tamba banda ko nyos matama na biso se silipani sakana pona nzala eza banzala ebisi yo tambola mwana makambo kolande to sekana nzela te mutu msoko tinike bakoya katani azada na banzala na déjà na ba esprit kato eza na kisasa eza PTT ngana mwana mtazo bailo kwa ko ngabi lion abimi na cité na suka na lo seba yala lo ka musique ngabi okoyeba
nzala nayebi si yo mokata kisasa kobetela nani otala bambwate nakanga sumba na chaîne vérifier tous les mapango za kisasa nakanga mbwa na chaîne bakoma komilukela biloko bango moko si yo bino piaka mbwa piaka botondaka te mbwa na bino soko tali miki koma bino bakolo mbwa akoli na misu na bino me mbwa komo boye etinda na bino locataire azondima etinda na ye mbwa akuti locataire akomondima ye locataire mbwa azosepela na locataire kosotelaka na nzoto ndira akolisa ye bino bakolo mbwa yina bino baka na kola na bajo batu mabe mbwa santiri ke obatu te oyo tinda ata so mutu ndeko manda azonga botanga yo mokomi mama tala mbwa ya akabaka te yo mbwa na bino azo nyama na kozipa oyo me mbwa mo locataire ka kiki oka soka mbwa monika locataire porte locataire efungwami mbwa kana porte makabo ayibike na zwaka amona bakolonda so mpusa menika mbwa beli rage tayebi yo akola pana opesa nini mbwa tala nobo saka na mboko yo eza technicien face tala so yo kinga boyeba voilà tokomokoma la suke misala biso tokomoshite avec Pasteur John lite ya pasteur tozocontinue donc tozoshite avec Pasteur John nga na ozwala nga mateya la patronne nga na ozwala nga liteya so lelo na bali mobile nango obengala ngai te donc abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussouamba TV ya boyo bozwango te nulle part ailleurs à part quand la Bibiche Moussouamba en plus vous allez décider avec la reine mon beauté d'argent. O remarquez que mikolo batu nyonso bakomaka langage mabe nini atali ke mamala mfuka mabe pourquoi boudin soso misuni kota suna munoko te tellement ngai ndunda matiche leka na munoko langage beba e komika mabe kendo kuta tuka kosa légumes verts batapiaka loka biso matiti Pasteur John kasi légumes verts ezala pour la santé moi bana balia pondu santé bana bazanzo to makasi bongo tie soso ko boye ndisi supa soso ko tana ndunda réculation au reculer mama nanga pas na bana hôpital ngam na yebisa yo mukolo ko mbongo mona ke bien soki soso tika soso soki ndunda soko lambi mona ke moi pondu mo za kute bala na te so monika ka kenota bato basaka bokaka pondu moi musina tia ko mo tia bango likolo ko neti communion mona ka te non, pas la vérité. Tu vis dans difficulté. Tu vis dans 4 ans. Mille qui est en attité, 4 rouge. Pe souka na ke ba boutique ba Mustafa, ba boutique Mustafa. Ba waro ba teka kande ba zanama consolation ko souka la sans frais be et be la te sanga na loso mokuta ka soulagement. O cheka na ti. Non, yebisa yo, souka la sans frais kende ta, kende ba boutique pempe. Souka la sans frais ma ka kinini oni, o kinini oni. Non, yebisa yo. O me la ti souka le coca bien te. To vivre na quoi moninga, ngana za technicien, guerrier. Ngando mona nga, so na kufinza na Congo. Rien. Tala. Bana nga basepelaka papa to voyager te tata wa kakawa bana bayeba moderne afunisaka bana yo boy ngamo na bonalisation na mbongo mukene la masi mbongo te obi commerce na pesa masi mbongo kena ba usabati o pesa masi 5000 ti na mapa ngabi te tanto pona lelo eleki 3 jours ko pesa imite 5000 ti ngabi sa osaka nanga technicien kala na ba wenza fa que les 5000 na bana M6 ngana ba wenza banda bo mwana naza taka des points na yebisi yo 5000 mukonga mo tana tanga pecha me manga na G mukonga mo nazaka 5000 tan na le kaka gambela ba 17h30 nazaka 1200 mais misuna 1200 menga mo 900 mosana zonsa misu seleke bele wane komi wenza bitula mais bitula ko ba komi wenza bitula est-ce que moi ça za la wenza bitula bana Thompson mi pico 6 na 400 o mona ne bimi makila Pasteur John bimi makila bantinze be se ko ti moto ba virus kufaka Pasteur John na yebiso na yana ngobo ngalo lo revesanga ndeli boso na ngana bwa dogi mais lebi na remarquer bantinza mikolo ba ola la 21 era bangungi bango bazoya tina butu na uti wenze na 18h30
na ya boye ba foot ba ndindisi menaka ngombe ko na suminga bata bato barivisa ko pa ba oyo ni na ngumba sa choka vivre na lipeka na ekuso na koti na katina pesa ngota mboti baka ntoka ma document me bandindika mbamba ngabe zani maintenant na benga bapa na komi na pena boke madame aganga oyo ngabi ko ganga to reviser pour ba voisin moko boko sona bako finga biso yo kama mabomba yo defa na oti mais c'est langa na ban tant mama zela bango tia zelo boy mais tant ko teki na moto bela yo kama papa ja kwa chadini yo madame so ke wende simide yaka na bord wana amona akoma tilo lomba na emission foza technicien virus à bord foza la technicien ko bomba vis sinon teli bale ko kendo mitalo wana match o mboka kwa to saka kola na batinde baseka na ba VCT nga mona mtu na VCT na to kantel kwa fimo na cartel ni makama minene mukomsi to beta match bena tout bena ki bena ndenge tout vimo santi ke mpecho ndenga tout ya RVC to na tout eni kwanga na kata veste yo ka tu es impoli ngabi papa na tout moke impoli tala mboko fota biso tu bataba document mboko soko yebi to ko mibanga wancho tala biso tu to bataba dégâts na peso conseil ki sasa yebela zaka pendam esprit to lié te bimane sengo conseil na pesio so sana nzalo moni minga na lipa ko na esprit nzala ta ko tonga shebino ke bolia kati maka masande ni ko pena ngwa mukokoli soko pusi ko makatikati tant so kata beta masola lingara misali ngara bala bien match ne ko taki bien taki frère bi ma ki peli pa ko mi partenaire ye baka schéma so ngo vivre na Congo longola souci longola bibanga banga longola bato balakisaka bato ba vio wana mfutema boya ngamoko na za fautif tala na koya na ba victime moko so yebi to kantoka ba loka ya solo exactement nzam natala ka comment bozo cholanga menzamba tikingati lelo c'est ka yebinga pe simba ke ba jora sisi match ateki peso fouté ce quoi tu bimisi était abeti bien bo chola ba tu par défaut bo jijara ba tout na misu divité na ngoko sota mulai bo go chola bo seki toke na suka vomé la fin d'une chose o karate mutala mkarana tongo a chola makasoka lieta zakabitambola ta mais tango aliaka na 20h azaka consoler ko le ba tutu ba dondaki na moyi keba koli a poko leki ya tongo malgré umi saka melali saka bien zala à l'aise kolenga na vite et puis ko beta la cela difficulté té conseil na pesio bataloka neti zoba na suko pianga raison na mona joueur ba wolole de bantinyo zoba or ba biteka vocha bi fo bi mano ba orge or tango so bi ba orge ba adversaire bazo se mais tango ko cha bi ba tu changer langage bango ah joueur na tia biso bi a mérité ndenga bi maki ba orge fallait kaka acha c'est ça la vie ngana na banga ke shekita so na kuta na ngeza base mabende na longo na mukili tinaza toke ko pianga raison na suka tout est possible zala mbamba soko zoyo kabatu o c'est l'erreur zalo ko baba ta bombe beti sima mukongo jamais tourna tala po yoki te soko yoki mate efungwa mi yebi chema vite na yoka nani ngamo ko kolonga na okay na nga bebe bonga nga kolo nga na defisa nani nga pa songela nga na nga esimba na nga na kota lola na nga lifelo na nga sikozo sopona nini ngano pe famille te kokamwa elekela nga moi voilà merci monsieur la commune asuka avec pasteur Jolité à pète donc bon pasteur John pardon donc kokasute pasteur John koko boit 3 personnes 4 personnes parce que mission la comme la souko petit peu numéro na yo ba o balinga pasteur John ba komelio numéro na WhatsApp ba bengi yo pe o te ya bango pe lité nga la plateau la reine mère beauté d'argent donc ndengo te ba fano balinga Bibiche Muswamba TV donc ndengo te biso o te ya bango pe na WhatsApp te na sepeli fornga numéro zaka 084 75 18 112 et ça na WhatsApp. Vraiment na remercier chaîne na biso ya Bibiche Muswamba TV base yumo tantine biso Betty Chimène cameraman to zalaki na nani cameraman to zalaki Gaël moi pe tantine nani Frida Masiala na ye moko pe la patrona ya patronne bongo Rossi Biberon donc to zama awa na kata chaîne na biso bo s'abonner massivement to le bino makas na peska bambote na chérie nanga Blandine gros bisous place aux abatika yo umela na pesi mbote na William manona papa na 14 gos na pesi mbote na Ken Penda Mosengo oza na Chicago na Canada leki ya Peri Mosengo autrement dit Jogo na pesi mbote na yemoko Kento Nzulukable ta en États-Unis kuna nini sans oublier ba mesh sona bi mesh kute Perik oya mikolezo salima na Canada et pas tenter na biso Sarah Amani ye penza donc na so betka na okwetka
na Facebook. Soko tina Facebook obetika Sarah Amani. Koto komona bankambo ebele aosa ba periki moko ya ba couleur yo lingi pe livraison partout na ba DHL na selo quantité na yo. Na WhatsApp sur betika 40 36 06 37 65 wa mobimba. Vraiment tolela bino makasi. Na ibiste ke na loba nini vraiment nzambe apambola mimi ayiko na Afrique du Sud. Base Chérie Blandine gros bisous. Boza ebele mikolo bambote tomoka tango raccourci po yo yebikaka. Taka tona période moya corona ya moninga kandi nefsaki bino mikolo yo nzamba sunga to succès là selonga ndeko nanga conseil nazo pesa yo omoni bomengo mutu ndaluka kango bo pesa valeur na mutu bokuti na mukini botika ko chola mutu botika biloba loba na avantage nzamba pesi bokanti bo gagner ndo kande matezaka o comprendre loba wana mon frère o ayebita ko chola yo nanga okondima te vie ya mutu tantine nzambe ndete mule na mona mutakola sa famille et pas ba camarade net yendi po alia fo batinda emi mingi mena suka ye mutakoma mukonzi pazo sunga batutu ya quartier bakomisa komboka yaya keba na vie na yebisi yo yeba ko bomba relation na muto moni pamba pimela mbongo bombisa maloba malamu oyebi lobité on ebisa yo maloba bolo bana batunde bolo bana mabele ka fimbo na pasi ya o mona ya na call sema inanga bando pesi ba didolo me maloba bolo bana bande ko so emi mingi keba na otamba na muto pimeli nga mabisi makamba bien. C'est ça la vie. Zamba pas mon atelier la bine. Pasteur John a une question moi. Pasteur John Théo te araboé pour moi ezate. Tina ndako pote ya ngoka boé. Bande ko pe bazwa Mateo. To la pétézer abisonyo ce moment non to sur bon ndenge ya moni. O yebi. Ko banga Bible te pesa munene nakati zakana makambo miba salama la mutika mabe nyo se vimba ba exemple pepe sabiso courage Mathieu boza ko kanga baninga manka pour bomoni bona difficulté boko ski sataka nga bango Mathieu euti wapi pourquoi batambongo bazana lisuma te ka babola ndoko yebo ça va pas bola galmo konja imonjo yo kabason parce que je n'ai pas posé une question intérieure aussi bien on a artiste comédien yo mo pe na vie na o souffre trop na vie on daka moi exemple ya bato aza na passe ko souffrir ça makambo ebele mutu tabota maru a souffra souffrance c'est école la formation beaucoup c'est là on vous demande on nzambe pas l'exemple tu na passe pas te ya malam non comme ça on se calme difficulté zo comme l'angeza nzambe nzazo tika poso na komi na maturité bato roya si matana tanga te message c'était ya bango mais bino bobo ya souffrance olinga bima champion so kuta na adversaire coupe za na valeur ndenge nini schéma. Ok, botika matia wana ko tshaka batu kwata. A suffire te tikaye. Matia na tala kende papa na kende gis na papa mulai. Vanda na kiteli boso ndeba ko zinso tina station on dit matia ndo prier yo. Sakana omboka kwata. Merci, voilà Tozaki na plateau la reine mère beauté d'argent avec Pasteur John. Avec Pasteur John, Tozalena Pasteur John, vous savez le qu'il était pétena Pasteur John, toujours continuer donc abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussoamba TV, vous allez décider na Bibiche Moussoamba TV avec la reine mère. Merci à toi Roli Yoleke, merci à toi Lopez, merci à toi Aurélien Métis Noir, merci Lissous na maman Bibiche Moussoamba l'opportunité oh yo pesi la reine mère beauté d'argent na kata Bibiche Moussoamba TV. Donc abonnez-vous massivement sur Bibiche Moussoamba TV. Aza pour ça la reine mère beauté d'argent. Aza na pour la ba conseil na bino pour la ba remarque na bino numéro na nga ya WhatsApp eza 085 93 43 458. Sur pour lingola na nga la Facebook Betty Chimène Malembe on redécouvrir la reine mère beauté d'argent. Donc toza na pour na bino. Merci à toi aussi caméraman adoré Gaël Mobala Moulaï, donc Gaël Neftali, donc Mobala Mouindo. Donc, tu commis na souka émission na commis na souka. Donc, bisous, bye.